Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, na Katia Chronique de Net TV. En tout cas, merci mingi na bino bao boza ko partager, boza ko liker ba vidéo na ngai, bino bao boza ya sika, na Chronique de Net TV, na otika bino te, merci na bino tout. Ba na France, ba na Belgique, ba na Angleterre, ba na Irlande, na pesi bino tout bambote. Oza na Canada, ti na ba États-Unis, mutu na bino yoyo, Gilmas toujours na Katia Masolo ya Chronique de Net TV. Nazalaka na fierté makasi ya kolobela artiste munene lokola Inos B, un musicien cohérent na makambo na ye, un musicien très intelligent, un musicien qui a des plans, qui a des visions, qui a des projets. Inos B, simplicité na ye, yango esalaka etindaka pe na lobela ye. Un musicien zéro bêtise de Inos B. Mais nazoka moi, komona pena ba petit oyo. Inos B okopesa sa pe misala, batu oyo penza baza sensé ya ko divulgué ba image ya bien, ba message ya bien, pona ba artiste nyonso ya Congo, mais batu nyonso ba koza ko bundisa kaka Inos B. Inos B asala bien, azala mabe, baza ko bundisa ye kaka. En tout cas, tolobaki, botie totie, tolobaki leloyo, bolinga bolinga te, ezana batu oyo bako lobela, bako soutenir, ba œuvre na ba action ya Inos B. Naza parmi batu wana a pasana na pesi ba ndeko oyo pe nazo mona bazo travail makasi pona ko soutenir ba cause PR ya Inos B batu lokola Melo TV, je pense que ça en Afrique du Sud, ndeko na biso Molodoy Leader TV, code neza 244 soki na ko cité a kozala tamsu na Angola. En tout cas, ba osa la misala ya bien, baza ko bundela penza artiste intelligent na musique ya Congo. Zéro bêtise, Inos B. En tout cas, ndenge tolobaka toujours, ndenge pe nazako continue koloba. Qui cherche les faits, boyebi yango kofi déjà ayemba makambwana. Qui veut la guerre, prépare la. Qui veut la paix, prépare la guerre. Les lots, tozan a droit ya ko défendre ba œuvre. Tozan a droit ya ko défendre artiste na biso Inos B. Tourner na ye ya Amérique et comme Sabino bazobati. Avant na kota na muzindo bande konanga ya États-Unis, ya Chicago, Dallas, bino tout. Inos B azana tourner munene, c'est le premier congolais à moins de 25 ans. O aza ko beta tourner na États-Unis, le premier. Alors événement ya liboso ya boye et ko senga bino bande kona biso ya États-Unis. Bozala na Caroline, bozala na place nyonso, bozala penda publicité marketing. Pona bande kona biso baza bafani na New York na ba Manhattan wana bakende ko soutenir cause munene ya mboka, bakende ko tombola drapeau na biso ya Congo likolo le, na nini le 5 août kozala na SOB esika ba bengi Sound of Brazil, eza place yo ba musicien ebele ba Kelly Rola ba beta wana ba musicien latino ebele ba beta beta kawana. Inos B le lope akoya ko diviger na kombo ya Congo, akotombola pena drapeau ya Congo na sale wana. Ye pe akozala neti ba pitbull. Pourquoi? C'est pour cela que biso ba congolais tokende ko soutenir ye. Mais loko eza kokamwisa nga komona ke ba peti ya fali pupa. Je pense que fali kaka nde aza kotinda bango, parce que fali musala na ye ko destabilize ba evre ya Inos B. Musala ya fali pupa ko destabilize Inos B na makambo nyonso. Alors nga ndenge naza awa naloba deja na kotelemela ba ba antivaleur wana na kotelemela ba désordre wana na musique na biso ya Congo. Lelo mutu lokola falinga naza kobenga ye mbendre penza na ndenge ya solo, jaloux motema mabe, papa mobimba me aza kokola te. Boza kofinga chaque jour, boza kofinga Inos B, petit wana petit ya impoli, petit wana petit ya azala kaboy. Depuis quand Inos B a fingela bino bato? Bobanda kotala ba émission ebele ya fali pou pandenga ze ko finga jibe ba émission eza na batenda ba internet. Mutu lokola sarato la wana akeba kana ye akeba ye mutu aza munene lokola ngubu ameka na toza tokomi ko pese ba avertissement ayeba ke Inos B aza na batu na ye. Soki bino bokoma ko leshe ba bot ya fali poupa, soki bino bokoma wana pona ko lukisa ba soa eme pa ya fali, mais pour moi ça ne passe pas. Toza awa pona ko défendre tigre na biso. Olinga olinga yete pesa ye respect. E komi tangu ya ko imposer respect. Inos B aza artiste munene na Congo. C'est le seul musicien na Congo oyo aza na hit, aza na tibe oyo
et ça la kabinye na bato ebele ba nzembu lokola yope nani muto abeta nzembu ya bongo ba festival nyoso le kaka na monde soki le lord damo naza ko résister na ba festival il faut nzembu wana ebeta musicien oyo asali kombo na ye sako le kasima ya mutu tomoni ndenga za ko évoluer azo memela biso ba nzembu moko éducatif zéro et sanité yende mutu boza ko menacer mutu lokola fali azo memela biso nini likambo nini ya malonga fali azo memela biso na musique. Depuis que Inos Bia bimisa album na e surtout ya Mortel 6 06 yango memela bato ebele motema mabe tellement que fali abeti mis album na e tokos de gold et simbité ezoyo kanate ba jaloux ba comprendre que Inos Bia sali œuvre kitoko yango bakomi ko lukisa lisa bakomi ko lukisa ko sala moyenyo so ba déstabiliser ye ba combattre mutu mobimba mutu lokola Inos Bia na age na ye abanda kobundisa baba na kobundisa e pa ba vie nyoso na Congo ba vie bele baza ko ya sima ya Inos Bia baza ko ya sima sima na ya Inos Bia te pona bolingo baza ko ya ko luka eloko moke pa Inos Bia parce que bazo banga force ya fali pou pakuna ba monique mutu la les seuls musiciens oya za ko beta fali makase za Inos Bia ba misebele pe baza ko ya sima ya Inos Bia ce n'est pas parce que balingi Inos Bia parce que baza na posa Inos Bia ba clash fali atu ak baza na posa ke fali abanda ko clasher Inos Bia yango baza ko ya sima na ye ngulu pa ngulu pa yango naza ko pesa toujours na ma message na nga na zolo baka toujours Inos Bia il faut za la prudent Inos Bia must be very very careful puisque batu o baza ko entouré ye ezana ba espio ya fali pupa na ba mission boy baza ko lakisa ke bango baza contre fali bazo ya sima ya Inos Bia me baza ba espio ya fali pupa ba batu ebele yango naza ko ebisa bino oya ye Inos Bia bo boye bisaka Inos Bia azala na prudence makasi puisque bato baza ko betele maboko ba enemi na ina kacha motema ba enemi na ye batu ebele boza ko mona bango wana. Depuis que Inos Bia za ko bimisa ba asali makambu na ye ba mizisho bazala kasima ya Inos Bia jamais botika la koyoka baza ko lobela ye bien botika la jamais ko kabaza ko emba kutu banzembu na ye mais Inos Bia soka leki na televizio aza ko reconnaître grandeur ya ba mizisho wana mais soki bango ba leki na televizio ba lobela ka jamais bolamu ya Inos Bia fo Inos Bia zala na keba mutu lokola fali ba pecho baza ko lobela ye baza ko sala moyenyo so ba etouffer makambo ya Inos Bia bosali lisanga penza plus soki ya ba 15 chaînes 15 chaînes ce n'est pas ici 15 chaînes ozipe ba vie minene ba vio bazanga penza sagesse mutu lokola mbutalikaso Inos Bia za lokola mwana naye oza koleka na television makambo nyoso ya Inos Bia otika la jamais koloba likambo ya bien eza vesa mutu lokola Inos Bia pesio interview a pesio interview na motema malamu meloko nino zosa la pona promotion ya Inos Bia même ko lobaka ka sorti na ye ya États-Unis boza ko lobela yango te mais boza quand même wana pona ko pona ko lela ka ya sala ka apesa kabino ba interview ba Frank Stemal Inos Bia il faut ye bake bato bato baza ko sali sa ye te il faut akata pe makolo kuna puisque ça ne fait ça fait quoi soki bato baza oza ko pesa bato ba interview mais na retour bango baza ko sali sa yo te promotion exact bato baza ko lobela yo te. Ça montre que il y a quelque chose ya louche sima ya batuana. Batuana bango te bakotuna ko makambo ya fali, mais elle baza pemene ya fali ba jamais bakotuna ka fali makambo na yo. Même na ba interview to lobaka na sina lobiango déjà plus de plusieurs fois. Ba na ba chaîne na biso ya Congo, eza na bango yo baza ba voyou baza ba menteur bango et pas na biso média ya chronique ekufa, chronique musicale ekufa. Bango yo baza sima ya mbongo. Soki Inos Bia zana tourner alingia sala ba interview ngukumona bakobenga benga epo po bazana posa ya ba vie mais lelo yo Inos Bia zana ta ya interview te aza busy na ba sortie aza busy na ba spectacle batu bazako lobela yango te bazolo ba yango te boko lyoka boko landa ba emission ya batu wana kombo ya Inos Bia zai na pesi bazako lobela kombo ya Inos Bia te mais fali kaka bangoni so bakomi concert ya fali pendant que kosere wana eza kosere ya bakongoleza lokal. Mutu lokola Inos Bia zoke ni na Lomé. Aketi ya na Lomé kobeta kona manifestation kosere munene eza kuna na stadi. Tete dafiche Inos Bia. Me batu wazo lobele angote. Azo kende tourne na Etats-Unis. Batu wazo lobele angote. E pi wazo lobele angote. E pi wazo lobele angote.
Bozolo baki bozaba tu ya bien mais kaka ba lèche bot ya ba ya fali fali faux mutu faux vieux faux musicien ye moko ebi bien ke étoile oyu ezo ezako combattre ye c'est Inos B. Ayebi depuis sorti ya Inos B depuis ba 2015 ayebi déjà ke mutu wana nde mutu azako zwa place na ye yango azo sala mwanyo sababu abundisa Inos B mutu nyoso azako ya pembeni na Inos B neti camarade ezala badaju Falika kazako welisa poye azana ba, azana mikanda ya poto azana avantage par rapport à batuana moye Inos B sala makamu nyoso ezate po azako etufe makamu ya fa, ya Inos B tozo mona yo tozo kotalela yo mais yeba ke lelo makamu nyoso comme déjà pour les boko sentir na ane oyo toko matina ane prochaine boko mona oto benga ka kibwisa mpimpa omba do baka penda le monde la verbe boko sentir yango lelo boseka bosepela Mukolo Inos B sala makambu na Yesu muko toko mona bino boko babandiko yako lo babilo bela na bino parce que bozawana pona mbongo bozawana pona mari pona marketing te bozawana te pona ba musicien bozawana pona ba mbongo na bino pona kulukisa kaka mbongo tellement que bozaba pauvre bozolia sima ba YouTube mais biso toza kusala emission toza kusala ba analyse na biso toza na posa ba musicien te mbongo ba musicien toza na ngo posa te Naza na posa ya mbongo ya Inos B te. Naza na posa ya mbongo ya fere te, ya falite, ya erichete, puisque je me suffis. Mais eto za ko loba ba verite, foto lobe la ba verite. Bino ba oye bo za ko loba, soa diza ba soaf, ba profali, profali. Ifo bo finga, ti fere za na prison, bo za ko finga fere mti na prison. E pi moutu loko la fali, e voyou, e deleka, e ni responsable, ye moutu, e loko ya pamba ko afiche koutu, fere, kako loba ke, On est ensemble, mon frère. Ozo ko kayangote. Ozo la kisekoza mouté ma mabe. Ozo na posa penda. Ya disparition ya fere gola. C'est ça, analyse ya moutoua za maye la komona. Puisque un monsieur soit disa que ozo na standard ya likolo. Ozo incapable koute. Ozo le kabe misu e bele. Moza ko ignore ke mdeko na yo aza na prison. Olia ko lobata quelque chose. Po na ye. Moza ko ignore oza ko le kisango kakabongo. E pi olo ba ke oza danger. Oza numéro 1. Zoba mongo boe. Emission oyo na sala ngo ka parce que trop c'est trop na ba chroniqueur na biso ya Congo tellement que chronique na biso na loba ke ekufa na ngo ezala kate yango zo mona na bato ba ki jamais kolobela mutu lokola Inos B baza ko yande ko finga ye oleba lukata moyen moko bo ya ko koma ka katikati yango na telemela ka fali hein puisque fali c'était poltron azamu mutu moko bo alinga ka kaka ki makambo ya kibongai Na minichi na makambo ya boye, e kofle e komaki entre ye na wenge. Ifala ki alobelata, aloba, yazole kana bemisyon. Pourquoi ki jamais koloba ke, ba vye nangayi, bo tika ba polemike wana. Metelema ki alinga ka polemike, alingika ba lobela ye, aza pre ya kobomisa batu. Kaka po azala wana, yango boza kumona ba dezodre oyu, na ba pecho oyu, ba oyu baza kumona grandere ya batu lokola ba jibe ba wera, ba papa mikolo wana. Mais moutka moi petit moko boya 30 akoya azo manke ba vie wana kaka pona ko se pesa ba wari deontologie na bino komi wapi deontologie na bino eza wapi ba vie wana ba vie eza penga ba tonton education ni bino bozwa e pa na bino bokozo yo kisa ba para na bino soni omo ni penza mutu pona ko se pesa ka ba go ba basoki ba wari azo sala makamoko boye kaka elo mutu lokola mbuta likaso Un papa mukolo, un musicien, mais assez déshabillé, penza musicien, un aventurier, un amateur, mais pour na fali poupa, azoko maneti bébé à Kenza, pour na fali poupa, il ne se contrôle même pas na ba media, azolo babuzoba. Yo kanis ke fali le kiferi, na mandenge ya musique, fali le kiferi. Nzembo nini ya fali oyo, ezana grandeur ya regard de moi. Botika makababiloko bolobaloba kawana omon penda mutu lokola mutalikasu na age na azako mikitisa na un petit voyou lokola ken piano bazosa la pe emission bazako denigre batu azon di mapea leka akota na buzo bawana pona ko denigre batu musala na bango komema batu na ba plateau koloba ka buzo ba pona ko denigre ba musicien nyos pona bango c'est tout est négatif na ba musicien nyos c'est fali Makamu yoso fali. Mais mutu o azana logique. Azana bosolo penza ya kumona makambo. Fali azana niveau wanake. Fali azana niveau ya erichi watana bete. Na kilelo,
Inosbi aleki fali na musika. Héritier lo na deuxième album bozoyo ka kombo na zoyo ka na kutu makasi koleka fali na kilelo. Et puis yende mutu boza ko tia tia boza boku boza ko bosa na batu bazape na baura na bango. Nzembo album lokola Mortel 6 ya Inosbi. Bozo forcer koleksangwe na Percy et loko za ko yo ka neza parmi ba meilleur album na Congo yango wana. Mais bino tellement que on dirait bozaka na kindoki moko boy bozana kindoki o esala ka ke bobanda ko ignorer makambu nyoso kaka au profit ya mutu moko mutu o pe azama kasite azape danjete boniko boni ezanga gilmas mutu na bino o boyebi ke amela ka pena maitera za ko solola na lobaka na nga ba vérité o ko blessé ah mais ba vérité fo lobama. Inosbi azana droit ya protection, azana droit ya media ya Congo, azana droit ya ko ya divulguer ba message nae na ba plateforme na biso ba congolais. Mais bo bloquer bo verrouiller ngo kaka pona bino moko. Alors, ezape bien puisque toza déjà awa, ezana bato ebele pe bazali wana pona kolobela ka Inosbi toye to kolobela ye. Et puis boko yoka na sango kezana batu moko bo bazolobela Inosbi. Si photo sala émission chaque jour pona kolobela ye to kolobela ye. Et comme assez c'est assez, enough is enough. Et comme tango pena ya ko telema, ya ko beta pena na mi na ko beta ya beta pena na table ke enough is enough. Il faut to lobela pe Inosbi. Inosbi azana ba every oil ki fali na musika. Elle qui va être abandonné comme ça la succès naie colle kafali na agent C fali à ça la macambo inosbi à ça la kala fali comme ça l'angole lelo faut que le bagarre ba vérité bongo ben moi ba petit moko boy ba mbendre moko boy ba lokola ba bev ba albert ba zoba moko boy inosbi à l'équipe bino kope sabino misala boza kofinga kaya impoli bino bozo boti na famille nini tant que boza ba plus impoli que yé. Comportement na bino moko za ko laksa boza ba impoli ba poltron moko boy sa charisme sa zalir ba koboy fatigué na Gilmas mtu na bino toza awa to continue toujours na masolo oyo lelo boko sentir ke Inosbi azam musicien ya yumbu yumbute azaba tato plutôt te c'était musicien a telemi sa makambo makoloneza deja ko telema azana na rythme na ye a imposé na Congo kombo nango Afro Congo pe ezana banzembu oyo eleki banzembu nyoso boza koyoka na de, la 4 dernières années banzembu na ezaba meilleur chanson okoyé oyena yope olandi ozobeta mabe banzembu wana to nani mutazana ba teste lokola Inosbi lelo ba Mortel 6 botika bilobela botika buzoba ko toza pe batu tozo yoka bokomo lekisa e komi tango ya koloba ka verite ngamu tuna bino Gilmas na kati ya Chronique du Net TV wa ko se plan na émission donc cliquez toujours na abonnement bo s'abonner massivement wa ko se plan pe na émission ko pona ko partager tiana on a Facebook partout commentaire soke za commenter na yo eza place ya mutu nyoso ma émission pona Inosbi. Toye, tosala tozala kanabiso, toza kaka, pe toko continue. Mais soki foto ya na force mususu, toko ya kaka. Puisque koloba pe toyebi, mutasiki ya yeno abari. En tout cas, to pesa ni mbote, tokuta na lisusu, na emisyon mususu, à la prochaine, zanga mtu nabino ndenge na uti koloba. Gilmas, oiza Chronique du Net, place ya analyse organique, ba analyse bio, Inosbi ou Melody. Olha aqui.